kayolo mingikaniye Pasinga kayolo linge niri nakisanga Puyo kalo sambo ya pana Puyo kampu singa ya pana Batikala jamais, koyoka soniye. Oza mwana na moto te poyo kosanga. Oza mwana na moto te poyo wanga. Kayolo ningeni niye. Bayembela kayolo ningekani ye. Basinga kayolo ningeni ni nakisanga ye. Kalo sambo ya pana Poyo kampu singa ya pana na yope Baoyo nyoso bayaki pana yoe Batikala jame koyo kasoniye Oza mwana na moto te poyo kosanga ye Zamana na moto te poyo Kayolo ninge niniye Bayembe la kayolo ninge kaniye Basinga kayolo ninge nini nakisanga Poyo kalo sambo ya pana Poyo kampu singa ya pana Bayaki pana yoe Batikala jame koyo kasoniye Oza mwana na moto te poyo kosanga Oza mwana na moto Kayolo ninge niniye Bayembe la kayolo ninge kaniye Basinga kayolo ninge nini nakisanga Poyo kalo sambo ya pana Poyo kampu singa ya pana na yope Baoyo nyoso bayaki pana yoe Batikala jame koyo kasoniye Oza mwana na moto te poyo kosanga Merci vraiment na mobali na ngai. Merci la boss Eric Mbamba la Suisse. Bakoya balongi biso te commencé à bon matikita to komi na suite et fin. Hein? Merci na mobali na ngai pesinga valeur ala tsinga lopete. Na banda ko yebisa bato roba mariage za ka kilo. Balata ngo pona mbala moko. Muta balinga za Eric Mbamba la Suisse. Li solo to solo la kinga na yo na kati ya jardin moloka nanga. Oh, voici les hommes de Dieu sont venus pour honorer notre mariage. NG.
projet Vida et lancé Bongo opération Songa orphelin à 1 dollar Alia Amela Alata initiative de maman Emily Setimayinga Mwasinzambe na 1 dollar na yo tu peux sauver une vie. Notez bien descente et cause la Bongo na ba orphelinat mokolo le 24 décembre 2021 mais surtout ça la bon livre souvenir et fond maman même après la mort même après retour à Christ yaya misana biso et témoigné biso liboso na zam bien aimé total ONG Vida organiser activité 1 dollar pour nos soins orphelins. Le mois de décembre est juste à la porte. S'il vous plaît, veuillez contribuer votre 1 dollar. Avec 1 dollar, tu peux changer la vie des enfants. Merci na maman Emily Setimayinga, nzamba pambola yo pour na ONG Vida. Na 1 dollar, 1 dollar seulement et que permettre ONG Vida bakende à collecter en Obakende, couper ça, bah orphelin, na opération Muneno Bausala le 24 décembre, y a année Oyo. Na kola na moi passe mais nazala orphelin te na yebi, bon est-ce que Oazengi Babouti, celui qui donne aux orphelins prête à l'Éternel, toi ça na pour ça toi c'est prêt ça bon à 1 dollar à Pamba, et qu'on foute la orphelin mon classe. Topé ça 1 dollar y a Pamba, pour na bonne année orphelin. Azanga, l'eau sauté, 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 foufou ya koliati. Tout bimisa crise et 4 personnes, tout pesa. Na autres, on a 1 dollar. Na linga orphelin, on a lobby. 1 dollar na biso. Ya nena olo baboué. Benga na numéro, on a. Opesa 1 dollar, non nenga na zopesa tout à l'heure. Soki osa la kamote ma malamu ya kusunga. Ta la kanal malamu ya koutina mou na yo. Ta le bongo na M-Pesa, e-bank, Airtel Money. Ba la nyon soya Canada to États-Unis. Bokotina. Oya ko boya. Kopesa 1 dollar na ONG Vida pona ko sunga bana tiki façon na ko papole la yen ako lapa c'est le pasteur Lité Akanda mutakala na kolo. Santé nationale puissante chez docteur Kati Munga. Comment na ngai sœur Kati Munga nazali naturothérapeute nazali ko sunga bande ko bazali na bokolo ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazan a ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe infection urinaire prostate azospermique obota ezalité rhumatisme nerf sciatique goutte règles douloureuses glaucome vision floue motu passe intense sinusite awa lazan a kati ya laboratoire a ande bisika na sechaka ba plante ba nzete ba makasa ya ndenge na ndenge depo na nga yango yo esika na salaka ma formule n'a ma solution. Merci à l'équipe Mobimba et à la maison chez Kati, en particulier Joyce Bolaba. Eh yeah! Bino Batou, oh, vous avez posé votre tine d'abilo pour Nabino, et comment on a dit ça? Nandenge kakabotieli, bo hésitete, agence et Zakaka Moko, Zibe Service, y a José Bahila. Agence Zibe Service, y a José Bahila. Yéwane, Azala Kamundelete. Azalaka mutumwindu na moment ya confinement zibe service a meme ni biso biloko na biso na mbula moko conteneur ko kuya 6 fois 7 fois 60 fois agence na europe mobimba ke dikala kaka moko zibe service ezana ren ba numero kubenga yango wana kubenga zibe service za kusala musale awa na kisasa. Et ça bongo place ya kubunga te na Saint-Thérèse na sima ya station mbala moko za mubimba a face na yango la police zibe service ezawana bana biso toza kaka na kisasa te toza na Angola toza na Brazza toza na Mbanzango toza na Matadi toza na Boma toza tinaka les bango na moment ya confinement na bango na bazansi na bango balali. Bonjour. Bonjour.
Ah,
Je
Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa. Naye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozo mona na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté les amingi difficulté ya loyer parce que tozo futela et puis difficulté ya futela bana Minerval pour tozo to bandaki. To pesa ki avance mais tikali ndambo. Nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune rond-point ngaba ndambo victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesengai pona bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passé nango na mboka soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a souba fazer na zelate. C'est difficile, il y a aussi un moko. C'est pour ça que nous avons lancé appel na bananyo swanzambe pour na classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Na osenga na batunyo so baza cœur sensible, pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene tukangami na université. Kimbangiste a venu comme on a dit, marin numéro 16. Numéro de téléphone à Bissot pour la bateau, balingi va contacter Bissot pour la détail. Moussou, il a plus 243-89. Non, c'est lui qui est. Et maintenant, nous devons faire ça pour nous.
Merci vraiment Naba Batunyo Sobolinganga. Merci vraiment na Nzambe Eskatenda pour na makasi nanga na kokokate na ngolu na ye nde makamnyo sezo salama. Na ebike bana Nzambe babundisa bango. C'est vrai, mais bakolonga te. Car ande na luba bakonyokola mo poso kasi molimo te. Lelo tozo sala suite et fin. Na kozala ingratité pour na ko remercier mutu nyoso a soutenir nga. O ya bimisa ta 100 francs na ye. Ya poche pour na contribuer pour na star na bango, pour na moi na bango. En tout cas, merci. Ya liboso na opesa merci na Nzambe Eskatenda na papa nanga apôtre Gilles Bumba Makengo na mate ya na ye na ba prière na ye nde lelo na zali na bonne santé Nzambe azo sunga na obsengi na pesi susu merci na Nzambe Eskatenda po ba kselinga mbula moko na ba mbula nanga ezaki le 28 novembre lelo ezali le 2 décembre jour anniversaire ya moi nanga ma ficherie Dorcas Akilmal modéliste nga na benga ke Karine Pala. Merci beaucoup na chaîne biso kitoko Caroline Ikwa. Merci ye penda coiffeuse nanga ya tongo kamdeko nanga ya kala ya lelote. Merci vraiment na maman Karine Pala. Na papa na biso maître merci vraiment na bino maman ni motema papa de Gaulle merci sainte qui sont pas motema kovo qui sont pas somo papa Jeff Bokungulu mona Bokunja Pela Bob Siara papa Guy Moke champion Kiwaka en tout cas na pesi merci na Edgar de Canto en tout cas, Tikinde Kono, Eric Mbambate, Jerry Kwangata, en tout cas, Oumela Vana Nangwende Nayo, Bolingonde Angoyo. Merci na Maman Fo, merci na Maman Dona Monique, merci na Irene Lengo, Tina Sekoloji, Vanessa Kidiaka, Bino Bo soutenir Ndekona Bino. En tout cas, Tozaka Neloko, Tozange Loko Pesa Bino, O Ali Kolo ya merci Zalaka Ate. Soke Zala Metonga to Baksa, merci na ya famille Nangai. Famille Nangai. Donc, ba Maman Nanga ba Noko Nanga na Obanda, merci. Na Maman Nanga Irene Lopez, merci vraiment. Merci Naya Patrick Mutombo Kamba, merci. Merci na apôtre Joël Kamba, na maman Dolly Kamba. Merci na tanti Nangai Bibish Biuma, moi si Mundele ya solo. Merci na Alfie Kamba. Merci na Blanche Rit, Mote Maya Nochari Mbezi. Merci na maman Zinga, maman Anto. Ote maya papa David Mukeba merci Nabino merci vraiment na mobali na ngai merci la boss Eric Mbamba la Suisse bakoya balongi bisote comme ça bon matikita to komi na suite fin
Merci na mobali na nga pesinga valeur ala tsinga lopete. Na banda ko ebisa batu roba mariage za ka kilo. Balata ngo pona mbala moko. Muta balinga za Eric Mbamba la Suisse. Na ona balate. Muta balinga za ye. Merci vraiment na ba parrain na biso, merci na ba témoin na biso Karine Pala na papa maître. Merci na ba maman na nga la moni mama Fatou bandeko na nga bene o penza ba lalité. Banda to banda kolamba banda 12h. 12h ya lobi ya mercredi ti lelo balalité. Merci vraiment Naza na, maman Rite. Maman Rite au coco ta ba mona yo. Merci vraiment. Ba maman nga bazali ebele donc naza mona ba maman. Maman nga maman Rite balalité. Balalité. Donc naza la famille. Batu bakanisa raso mtosa teta na famille te na famille libota munene o penzamba pesangai ya théâtre. En tout cas merci merci na mami Nathalie Fikipo, maman Nathalie Fikipo motema ya papa Paul Fikipo balobi full boss ba boss nde bango yo bossa makambo ye monana papa Paul Fikipo. Moté ma maman Nathalie Fikipo bavanda fidèle. Merci na ba conseil na maman Nathalie. Momi merci. Merci na bande konanga nyoso ya théâtre ba tikinga te ba Evelyn Lobota Zida Show e bakata Vimbo Ange Maisha Ale Andaya bande konanga nyoso Belvi Kandila patrona Sila Bisalu Irsil Peshanga Marina Laba donc boza tellement ebele moyana tanga ba kombo na exacte merci na bolingo bozala ngo pona ngai merci na bandeko na nga nyoso ya musala. En tout cas je suis fier pona bino botiki nga te ona lo ba famille na ngande bino famille na ngande bino première famille na ngeza bino to mona ngo bandeko so ba kufi ndenge to ito to za na kimia te wa bandeko na nga merci to koti 2000 to koti 2000 to zo kota 2022 na benediction nyoso mapamboli ya libala mapamboli ya mbula moko mwana nga penza bakoksi mbula moko na bambula na ye donc na lingina senga na bayini nyoso nzambe asikate donga na bondelaka alimbisa bino bayini nyoso obo inanga nzambe asikate nda alimbisa bino. Papa Eric yeye mbaye na ngaye yeye bomona e yepe fois loba talaka toza na résidence toza na résidence fois loba yaka papa Eric loba bomona mbaye na nga donc nay bisayo en tout cas merci na ba na nga nyonso merci na belle famille na nga mon nom c'est Eric Mbamba, donc le sang Mbamba, Eric, la Suisse, au bas de Babengaka. Nasi, na auto la Mukasiko, na Pongi, to la lité, oui, ma maman, quand Dengezalaka. Bon, comme les deux armes qu'on a biso, Nambassali biso, ma grâce, oyo, Yango Monique, Neko Pesa. Merci, non, Pesa, non, merci pas. Chouchou, biso, to bengango, chouchou, n'église. Na benga na opesa chuchu na nga merci ya mingi po ndimi ko pesa nga loboko na ye na opesa sou merci pa Thomas Gilles Bumba apôtre na biso le dieu de Sikatenda donc na pesi sou ye ba merci belé en tout cas na dali ko pesa merci beaucoup pa ya Jerry Kwangata donc biloko o nga na olata wana ko euti Suisse donc ndeko na nga petit na nga leki na nga Jerry Kwangata mutatindeli nga babiloko wana nyonso to donc abivye na nga ko somba no elote na otindelo babiloko donc en tout cas merci pona leki na nga Jerry Kwangata donc abier na nga on apprécie merci na pesi merci pardon na Monique mama sociale wana mama na biso mama Boboto en tout cas pesa biso ba conseil so le lutoza boza grâce na e. Na pesi merci pa mère Afo, maman Boboto, adana Belgique kuna, donc na Hollande kuna, donc en tout cas ba conseil belé
à contribuer les sous-sous à ta robot balo mais ba maman batalika ke ban moi na za mwana bango ba contribuer koloba na ndenga mabete de koloba ba to baza mitema ya keto baloba kana mais ba maman ba mama bazali ba bitin to goti ka mwana bisote to na pesi merci pa Tina Seko na Belgique wana baleki nanga Irene Lengo na Belgique wana na pesi bango no surtout ba merci ba bobo merci Edgar de Canto Soda Poto wana pena mila to banaki ne bandane bandel Tina Suka donc apesi atiki ngaite donc na pesi merci beaucoup merci na ko pesa tu merci pa mfumo akanda mande fa pembe no cheval blanc Noko Kelly. Na pesi merci pa Noko Matondo. Na pesi merci pa Marie. Pa Marie kuna na Suisse. Na pesi merci makasi donc wana mama na Pauline Mapota, mama na Jerry Kwangata. Donc ndezana na pesi merci ba mambanza tikila biso ba ngwana ba mambanza tikila biso merci na pesi merci na le gouverneur atako ba yina na bango yo mais oza oncle pona nga na ebiteke oncle donc atako oncle pona nga mena o comprendre te mukilezo lo ba dana na pesi merci pa oncle nani normal lemba na pesi merci pa ba tunyo soto mais na pesi merci pa ba yini nyo soto Baini. Oh bino bo vanda pour na biso bozolo bana pesi bino merci. Donc merci à mingi. Na yebite me na koloba kaka po na koloba po na mwasi na ngapo soki ya kumisi muto oyo a pitsa ke po ngapo funa kumisa Na pesi merci pour papa Paul Fikipo. Donc na pesi mama Nathalie Fikipo na pesi merci. Pesi na pesi ba merci na ba fondation yon surtout fondation Mama Denise fondation Mama Olive na pesi ba merci en tout cas nzambe abati la batunyo surtout na pesi merci na batunyo surtout o balinga kabiso na o balinga kabiso te na pesi o merci yanga lele za boye bongo ya yo lobby to ya yo pe lobby za ande nini mende za nangana pesa chance na muninga meko pesa malédiction na muninga te mutu akanga ka soufla mutu ezali nzambe A part nzambe te mutu msusu azali te mutu apesa kabozwi ezali nzambe nana mona teke mutakufi bakundie na ndaku naye nana mona te mutakufi bakundie na mutu kanaye nana mona te mutu akufi bakundie na nani po yende na bwe nzambe mutapesa kabiso muta mbongo lelo so akufi babenga kae nani akoma pauvre oka ba benga toke na pauvre intel akufa kime aza muta mbongo ete ya biso ndeto awe biso toza bana ya toma sikatenda soko kangi na droite Na gauche efungwami. So kangi na gauche na droite efungwami. Eloka na zaki na ngoya koloba yango na tuka merci na ba nyoso tu ba na poto balinga. Biso en tout cas na sepel na bana nyoso tu ya poto. Donc na moni ba commentaire bozo tseza ba commentaire ya kitoko, bozo commentaire ya kitoko bolo ba bien pona biso en tout cas bana poto na pesi bino merci bo va na bino malamu boza la bien zamba pambula bino do toza enemite ndenge biso bolinga biso ndenge biso peto linga biso non na pesi merci na ba enyo surtout ba sala ka théâtre na ba benga ba banani ba bokilo ba semeki banani na pesi bango merci beaucoup Donc merci nandenge bo soutenir nandenge bo yambinga merci beaucoup ciao Donc retour kaka na salle Yalo ba anniversaire à ma fille Dorcas Akimaliaka Bobonga mala pièce potango elika sokoka Madi Ça c'est ma fille Biso bota na biso So bon baba na te mo na ngai Dorcas Akimaliaka l'anniversaire na okolo bani Vraiment, je suis heureuse. Pour un mariage à maman et tombé pe jour anniversaire nanga na sepeli vraiment trop. Et inda na butu. Sous-titrage Société Radio-Canada
Dans la Thomson, il y a moins.